Baindo, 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 totelema, esengo pesa ici so commerce sur banda kona bino. Poko ela mo pe wana bozwami penza ebele na ngonga oyo ya kolanda émission ya conscience. Émission ekela mara objectif moko ko lakisa moto moindo mai nyonso bapimele na mokili. Sanza octobre oyo to solola ki mingi semaine passée makambo tali ba date. Ndeto totalisa ki bino ite religion africaine. Alengelaki milulu moko minene ozaki mokolo le 3 octobre oyo tombaki jeudi et puis wana babandaki kokanisa pona condamnation ya 30 ans ya Fumu Kimbangu de lelo tolobaki tozongisa susu ndeko Ndombele po tokoka susu kobeta susu masolo pona matali condamnation ya 30 ans ya Fumu Kimbangu. Ndeko Ndombele mbote na biso. Mbote ndeko na ngai tambi, mbote pe na bandeko yonso bajoi bongo libaku ya kolanda biso na mokolo ya lelo. Ndeko Ndombele ba réaction na émission semaine passée zalaki makasi mingi tina ete ba date ebele bato bayebaki yango te na nzela ya émission mokolo wana nde esosolisaki penza bato mo ebele kasi Ndeko Ndombele 30 ans ya Fumu Kimbangu tovandelela wana pamba te lelo nde tokanaki ete boya na bambililingi oyo ndenge événement elekelaki Fumu Kimbangu ye asali 30 ans kasi mpona nini kaka 30 ans wana pe nini ya mabe oyo asalaki po ete akende kosibir pene wana pe mpona nini bosalaka kaka effort baprofete baye ebele botelemela kaka na nkombo ya Fumu Kimbangu pamba te Fumu Kimbangu aye lobilobilobi azo tobosani te aza na ba 1900 mais na ba 1800 tokomeka baprofete ba 1700 tozwa baprofete ba 1600 tozwa baprofete mais okomona Fumu kusu atelemela kaka pise mingi kaka na Fumu Kimbangu. Matondo ndeko na ngai tambi bo tuni ngai mwa motuna mulai po nini kaka 30 ans Fumu Kimbangu ayibaki eloko ya nani po nini kaka nesongi ya nzina Fumu kusu kia muzana mpanda na ngola bakotelemekaka sur Fumu Kimbangu nzoka nde ezali na baprofete obele baleka po ya etumba ye ya lobiko ya loposo moindo 30 ans ya boloko ya Fumu Kimbangu nde wana motuna esengelaki bakongole yonso baindo banso batuna po nini Fumu Kimbangu abandaki na kozala protestant o mondele akangaki te apesaki etashe ya kotangisa bato malongi ekoma kaka nsima ya 1921 mondele aluka ye aboma mabota ya bato adeporta plus de 37 000 familles oyo adwa na Congo central abwaka de partout basusu na Oshwe basusu na Équateur basusu na Bunya partout na Kisangani abongola historique bepo na kokanga Fumu Kimbangu soko baindo banso tokomitu na motuna wana nde sika tokoya kozonga ndenge Fumu kusu bakolobaka Fumu Kimbangu n'est pas n'importe qui. Fumu Kimbangu azali ayaki po ya lisiko ya bato tolobelaka yaki mpavita tolobelaka baneko limpwanga tolobelaka baya vita kanga tolobelaka banengo mafuta mosala esalemaki me Fumu Kimbangu aze elembo ya bosukisi nyongo pe bobandi tango ya sika Fumu Kimbangu nde mbangu difika ya sokama tokolobelaka bango pona bango nde tosukisi nyongo ya loposo pembe bango nde yaki mpavita la kaka deja na tango ya kala soko mama ke iko bota aboti morne bazaki kobelela Kimbangu fula mwana lele pe mwana kozonga na bomo wana avant kombo ya Fumu Kimbangu emizalelaka biso kaka tende toye kozalisa ngo te kombo ya Fumu Kimbangu esalaka nango bamakamwisi mopepe kouta na este koleka pe bembela muki esalaka deja makamwisi Fumu Kimbangu aze likokisi ya elaka oyo bayindo bazalaki kozila donc différence ya liwana koloba ke totangaka baprofete mosusu te totangaka baleka banebela mwanda basakolaka pe tokotangaka bango le 29 octobre pe ekozala fête ya Yavita Kanga c'est-à-dire biso na bokambemi ya nesongi ya nzina Fumu kusu kia muzala mpanda na ngola etumba na bango etan mokobi misala ya 1921 kozalisa lisusu bakombo ya bayi babundaka na ntina lobiko loposo lelo tozali komona témoin de Jéhovah interprétaka Biblia na lolenge na ye tozwi bakatolike mpe balimbolaka Biblia na lolenge na bango etuluku ya bapasteur ye mpe batondi ya bakolimbolaka Biblia na lolenge na bango me na ino bakanga moto te Fumu Kimbangu bakei kosambisa ye na cour militaire na conseil de guerre
Motif, il a interprété la Bible de sa façon. Ou un motif. To yebite, moto a interprété Bible na lolenge na ye, ce que senga subir, peno yo fumu kimbango subisaka. Est-ce que pourquoi comment il peut interpréter Biblia na lolenge na ye, nde bakangaka 37 000 familles ba mema na déportation, sans compter ba ba bomaka. Te. Mondele ayebaki ke fumu kimbangu aye kolamusa bayindo bakufaka. Yango il fallait qu'il a étouffé asuki sa message wana ya éveil à conscience. Yango bokomona ndelo wana bato yonso bayaka na tina lobiko ya bato. Soko kaka bandiko lobela bato kombo na ye akufa lelo lobi mosika. Mbuta Lumumba ayibaka loko ya naye. Te loko lobelaka mabele lobelaka lobiko ya bato. Akufa lelo lobi mosika. Muze Kabila. Todui ba Kwame Nkrumah, todui ba Thomas Sankara, tokotanga bango mbalo mbala. Lelo ne songenzi la fumukuzu kia muzala mpanda na ngola. Aze emete poni. Te. Ndelo wana yango ye kokoba. Koluka bolamo ya bato. Soko ba sepela kite na Fumukimbango na 1921. Boni bako sepela na mokobi misala ya 1921. Boko mone zalaka nini? Bako utilizaka. Yango lelo loposo pemba keli na bangunza falsifié. Mpo ya kobundisa mosala ya Fumukimbango. Esika tokomi omona mota mibengi ngunza mokolo kaka leki na media ennemi ya liboso Fumukusu. Hey, nazolo bandi ba téléspectateurs bozolanda biso ba numéro za affiché bino ba auditeur bozoli bako la nation nzela radio bokobenga biso na 082 319 22 25 082 319 22 25 to pe na 089 73 29 974 ende kondombe le eloko wana lobi wana na landi l'émission moi mingi na niveau ya radio mingi venant na radio centrale FM eza na émission mo ndeko na biso mo basala kango ndeko ntsumbu donc na yebite émission na plus mingi balobelaka si Fumukusu na jumu ata kolandaka ndeko omona ka ndeko Fumukusu pona ye Fumukusu liti o azosala oyo abunga déjà nzela Fumukusu za kabili et soki pe kaka wana te be mission uti ko sala momo ebele to moni ndeko na biso eliloba o lelo ba télémisicie akomi lelo leader ya bangunza siko tozo ba te bangunza yango bazolo ba question ibosangani na kombo ya Fumukimbangu nde lobiko ya bayindo papa ebele yaka sangisa ki bangunza mais lelo tozo mona ke lelo Fumukusu na religion africaine na bangunza zo kamba lelo pe to moni ndeko na biso eliloba pasteur na seli loba pe lelo na simane bangunza na banani ndeko ndombe zo monte ke makambo ya Fumukimbangu zo kota kaka pitopale donc bulu yeke donc batu bakomi koyeba susu niveau batika na bona ngambo ya christianisme oza na ordre ko na makambo Fumukimbangu lelo Fumukusu na bangunza lelo ndeko na biso liloba kuna na bangunza tolanda nani totika nani malobe pa ina bino te bino nde bolobeli bato vomie batika na bango na christianisme poko to yo désordre mais ebele ya désordre yeze na christianisme wana ko tanga te non moni tango bolobi radio moko ndeko radio centrale FM ndeko na biso ntsumbu émission wana ça pe na bandeko belé loko ba yebi nga émission na sala plus mingi na yebi bangunza na yebi bato bazolobela makambo bandeko bazo benga nga mokolo na mokolo ndeko tambi tala ndeko boye tala boye donc plus mingi balobelaka mingi sur Fumukusu a dévier message ya Fumukimbangu lelo Fumukusu azosala plus mingi rolo banenge ni kuluka mbongo a BBC prophétie ya Fumukimbangu bebi pona ye. Donc ça sur bomba te bandeko basolo bango na média pe bazotanga pe bakombo basala bango pe à l'aise na le kaka lisusu na manaka na période de moko na lobaka bato mingi bayebi role na bango te oyebi garçon wana ntsumbu baze bajare ya bana oyo balaka mayele te batiaka mikate na kaye abosani ke mikate je na mafuta oyebi bana yango so batuni ye motu na lelaka c'est-à-dire soko moto lokola ntsumbu akoloba Fumukusu afaillir na mission témoin ya mission ya Fumukusu collaborateur ya mission ya Fumukusu baze bana mikie bolanda mandefu na soko kolokolo baze nango na motu te c'est-à-dire
d'expression na bango nde kolimbola mbula na bango. Biso toyaka te na media tango mosusu l'éducation ne songa nzila fumukusu kia munzana panda na ngola bazeko pesa biso nakoki koya te koloba na bandi émission te suka ntsumbu te tsumbu wana azalaki mwana lokwa bana yonso vutuka mwana lokwa mwana yonso makambo ya fumuki mbangu ne songa nzila ndatangisi Oh. Mais lokola ka nete lobano bayaka na mikate na kaye bakoaka mayele te akoka makambo te na bozoba nde abima libanda. C'est-à-dire tango tozali kolobela makambo ya mosala ya nesombi ya nzila fumukusu kia muzala mpanda na ngola bolimbisi na bandeko bakolandaka bokoki te botangaka bantsumbu fumukusu bazali na programme bakolandaka esika touti bozali na bavideo esika tokomi nani oyo akotelemaka kotatola kombo ya mfumuki mbango na mongongo makasi soki ezali nesongi ya nzela te tolobi awa tout à l'heure bakoluka bakombattre po fo batia omoni soki osali mokala na oyo ya ndunda yo tie bitekuteku na yo ozali koluka koya kopikola bitekuteku ekobota na nkasa ezangi ntina ekobota na matiti ezangi ntina ezali koakompagne ndunda wana soko pe osali keba te matiti wana ya mabe ebomi ndunda yango fo ozalaka prudent biso ozali kolamba biloko ya ntina bato bakolia oyo bato bazali kozila bazali na nzala fumukusu azali na makusa azali kosala elubu oyo bayindo bazali na yango mposa akosodise vraiment se rabesa kenda kolanda moto lokwa ntsumbu moto lokwa ntsumbu azali nano une expression difficile fumukusu se rabaisser te biloko ekozika te ayambaka mpe bangunzi ebele oyo bazoloba mpe bamakambo wana baza conscient ke fumukusu abebisi message ya fumuki mbangu wana selo bango matondo mpo lobi selo bango témoin ya mission ya fumukusu ezali nani témoin ya mission ya fumukusu ezali nani omoni lelo lokola fumukusu azali komilobela te bato bazali kokanisa maîtrise na bango lokwa faiblesse bato bazali kokanisa maîtrise na bango lokwa faiblesse fumukusu alobaka na ye te azali kobanga me mwanda nsemi akokoma mabe ya fumukusu akoyanola te kotana pena namonaka mpe silence total mais kulutu te mokolo mwana soso akomatela mama na ye me mama soso akomatela mwana te okufanda botali lobola lekaki alobi lobola lobi fumukusu interprété prophétie mabe yo lobola bazwaki yo témoin de Jéhovah polo bankomba fumuki mbangu fumukusu moto atangisi yo lobi moto azalaki témoin de Jéhovah te na 2006 akomolakisa fumukusu oyo abandaki mosala na ye soko mbula boni eleki akomolakisa ye ifalaki fumukusu alobela boye kutu bamisusu baloba kutu fumukusu atanga pa na bango atange pa ya nani kombo ndeko ngozo bandeko bozolanda botinde banimero za affiché botinde nanga kombo ya lisanga oyo fumukusu bazoloba bango moto babimisa ye atanga pa na bango aza fruit na bango nayebi te bato yonso batangisaka fumukusu mais que si bomona mpe fumukusu aleki na ntango azwaka na etando po alekaka na etando koleka balidere wana yonso mais si bomona bandi kotanga nga nasala boye mpo na boye nzuzi koya pase entoma na bantoma na ngai ya vuvamu est-ce que biso tokoya na plateau po tobeta masolo wana ndeko nani ngunza oyo monene lelo mpe lelo mokili nzuzi koya ye mpe azali fruit ya vuvamu ngai nalobi toboyaka kokenda na biloko wana ezangi ntina amonaki fasala mosala na ye bayindo bazali ya kokufa ebele fo mingongo elamuka soko akei po asala mosala ya fumuki mbangu matondo tokozala wana te a chaque fois leki na etando nzuzi koyo azali ntoma 108 wana vuvamu ewe te ekomi mabe mpo bango bakomi kokanisa lokola bango bakotelema mpo batia epekiselo na mosala ya nesongi ya nzila te tozali na monoko toyebi koloba me nde tozali kofiltre monoko na biso eloba oyo eze kobalana na etumba lobiko ya loposo moyindo
bokanisa te ntango mosusu ntumbu alekaki amanke du respect na nesongi ya nzela tata lobola aleki amanke respect soko kingandi aleki amanke respect soko bangunza bango nyonso bapapa atoli aze église wana même pas bavula ya lisanga ya vutuka mvana pambu vidia c'est-à-dire si atika mosala po alobaka so bapesi stade de martyre te akosala su mosala oyo te spirituellement denosaka na mosala lobiko ya loposo moyindo ngai te boluka bashufre bino bozali bapandisa yango bolanda netumba oyo bato mosusu oyebi tozalaka na dage moko balobaka ebembe ya nyoka esilaka somo te na moto ayebi nyoka te na oyo bakoli na mboka bayebi nyoka ebembe ya nyoka eza ebembe ya nyoka juyanga longoli yango na nzela sikoyo nani longi oyo esengeli atangisa mokili oyo fumuki mbango alakaka ke na kei na kotindela bino motangisi na ntina kososolisa bino nani nde longi yango ebele batelespectateur bazo na so na ngongo baza na posa bayeba yango maloba epai na bino ndeko na ngai tambi lion aze na ntina te rappele bato kaze lion soko moni lion akomi korapele nga ndenge bozali komona ngai naze lion se kaze nyao elingo loba nini okoki ozala roi te soko ozali na royaume te biloko wana mpo bakutani na peuple ya ze naïve lelo tokomi kocomprendre bato mosusu basali na bango kaka église mpo na moyen de vivre soko ezalaki na balolenge wana na nombre de missionnaire kaka nanu bantoma oyo lisanga ya futuka mfana pambu vidila aze na bango fumukusu akoki afanda te bakowelela batitre te moto akomibenga longi te moto akobenga mpo balobaki molakisi wana akotangisa mpo ya koprepare boyei ya kwatulendo nani atangisaka lelo bakei na bapolémike ya wengetisme c'est-à-dire ekobangisa yo soko moto moko alobi mais tovivre awa mpe na grand mopa okofi olomide te akomaki Sarkozy Benoît XVI papa tope mokulukulu soko bango wana mpe bazali na bango bafana Kofi Olomide bango mpe bakomi koluka ndenge Kofi avivaka chaque album a changé kombo si bango mpe chaque année bazali changer kombo yo moko komi roi divin yo moko roi des rois yo moko kwatulendo eske na prophétie wana balobaki kwatulendo akoya kobundisa baninga na ye balobaki kwatulendo akofandisa bokonzi ya tata akeli likolo na se to balobaki kwatulendo akozala moto ya makaya bangi to balobaki kwatulendo akozala moto ya polémique kolekana etando po ya kofinga balobaki kwatulendo akosala makopa ya mabe na kombo ya mfumuki mbango mpo lelo soko tokei plus loin boko comprendre ke bato wana bakomi babundisi ya sango ya mfumuki mbango po esika tokomi ezalaki esika lisusu te ntango mosusu bandeko ya katoliki bakontinue kokonza na mboka oyo bozali koyoka le 19 fois bakosala marche mouvement ya tendance kimbangiste basali nini te par contre bango fo baluka bacontrecarre mouvement moko ya mfumukusu mais est ce que bacomprenaka ta force ya koluka kotia ekonongo na mosala ya mfumukusu ezali koemerge kaka mosala ezali komata mosala ezali komata lelo bayeba ezali na bainstance mosusu bamboka mosusu soko baluki bakota mboka wana référence eze religion africaine bangunza ya mfumuki mbangu na bokambemi ya nesongi ya nzila mpo mosala eze partout soko bazalaki mayele babandi koluka kotelemela nesongi ya nzila kala mais du jour au jour bango ntango bazali koluka kotia epekiselo tatakeli likolo na se fumuki mbangu kolo misala azali kopermettre bango te bazali kozwa beba échec longi oyo balakaka fo aya atangisa nde mokili mais longi akoya kotangisa mokili mpo mokili ezwa boyebi mpo na koprepare boyei ya kwatulendo donc kwatulendo jamais akoki koya soki longi wana nano asali mosala na ye te ya kotangisa mokili jamais jamais mais oyo ekomi comédie soki eza bongo na bamission oyo ayela biso professeur na totanga mpo ndenge nini bato bakose proclame lelo bakwatulendo tiankika elongi déjà aya te ya mokili tokoya na prophétie tokotanga soki deja olobi deja bapapa na biso ndusu nkoya batanga mpa mfumukusu bapapa na biso lobola bapapa mo ebele batangatanga seke toloba toconfirme ke mfumukusu yeni wana longi oyo balakaki akoya kotangisa mokili biso tokoconfirme yango te de peur ke tokoma mpe balion oyo bakomi korapele bato ke bazali balion te
mais tokoloba oyo ezebo sembo tokoloba oyo ezebo sembo tolobi na plateau te oyo amonya kokakola ya kokakola pourtant on a lobby ndekolobola azalaka témoin de Jéhovah Adam de surprise les lois comme il rappelé Fumukusu ibongo kantina kosi abimi toma na 2014 kalate awo bakolo mbote mais moto ya bimi toma na 2014 alingi rappelé na babiso bande kondombele botale on toma ya lisanga ya futuka fana mpambu vidila na bimi soko ko banda 2002 le 7 juillet ngai na zene loko ya ko rappeler na Fumukusu ke ngo solo beza media tango solo ke babiro bantoma pa na biso papa nzuzu nko ya bimantoma Fumukusu mutabia do apambola pa bimantoma bosembo zena ntina te bati yango biseuze pe lokuta ta soko boti yango malase kolumba be solo nango mabe ya lokuta tata lobola yaki loko mwana yoso aye kutanga nzuzu nko ya pozo confirmer lokola mwana nyoso ndeko nzuzu nko ya ye kotanga ndeko ntsumbu pozo confirmer ndeko ntsumbu lokola mwana nyoso aye kotanga abimi ntoma bana klasi ya ba ntsumbu eyali batata zinduka bana klasi ya bantsumbu ezali batata madioko ezali banengo matondo mayunga ya lembe banguka wana bana kelasi ya batata ntsumbu bana kelasi ya batata lobola ezeba batata luzaya dio donc atangi na bango banengo ya nkota génération ya bobimizi bantoma te omoni tokoyawa na botosi ya mosala ya Fumukimba mais po nini tolingi to recadrer makambo mosusu silence ya Fumukusu bandeko balandi eze paresse te silence ya Fumukusu eze ko banga te mais je respect eze ko tala grandeur ya mosala yeba pesi bango to bandeli bisusu bandeko balanda na ino mateya ya le 3 poto lobaka biso ba date historique yonso tozé ko sangana po ya ko pesa lokumu na Fumukimbangu mais bango pe na ba date ngo baya ka pe ko lakisa be événement basalaka na kombo ya moto mosusu te na kombo ya Fumukimbangu biso religion africaine bango pe baleka na etando baya ko lakisa bande ko bosolanda biso penza ebele ba testo eti tomoni testo ya koko na biso ancêtre la balobi ye azali liboki soki ya 5 babimana nzuzi nkoya bana kilasi na bango bande ko botina ba testo na bino ebele to kotanga yango kasi bande ko na registre boza près bo tela biso élément ezalaki mokolo bangunza o bazana religion africaine na bokamba ya Fumukusu bazalaki susu na tina kokanisa condamnation ya 30 ans ya prison ya Fumukimbangu ezalaki mokolo ya jeudi c'est boza près na registre bo tela biso élément c'est quoi toquer la jugement alors OK jugement du Conseil des guerres et civils. Audience publique du 3 octobre 1921 en cause. Ministère public contre Fumukimbangu et consorts. Vu par les conseils des guerres siégeant à Tisville, région soumise au régime militaire mitigé par ordonnance numéro 89 en date du 12 août 1921 du vice-gouverneur général de la province du Congo-Kassai. La procédure a chargé de prévenir Kimbangu Simon, Mandombe, Zola, Matufweni Lengi, Tumbu Simon, Mimba Philemon, Mata, Mbaki André, Kelani John, Batoba Samisioni, Batoba David, Maleka Sesteni. Prévenu d'avoir porté atteinte à la sûreté de l'État et à la tranquillité publique. John Lumbwende, Bemba et Dingo Fwabela, prévenus de la dite infraction. Puis, l'assignation des prévenus à la requête de l'officier du ministère public en date du 28 septembre 1921, qui, le ministère public, en ses réquisitions, oui,
les prévenus en leurs dires et moyens de défense présentés par eux-mêmes. Les conseils de guerre, attendu qu'il est établi que le 11 mai 1921, au village d'Enkamba, l'administration du territoire des Cataractes sut subir les volontés des prophètes, de leur aide et des bandes d'indigènes qui étaient réunis. Attendu que les 6 juin suivants, les mêmes fonctionnaires chargés de procéder à l'arrestation du prophète en chef, Kimbangu, fut violemment attaqué par la foule et que 2 de ses soldats furent blessés à coups de pierres et couteaux. Attendu que les nommés Kimbangu, en répandant et en faisant répandre sciemment des faux bruits, de guérison et de résurrection, et en se posant en envoyé de Dieu, jeta l'alarme dans l'esprit des populations indigènes que, par ses agissements et ses propos, il porta une atteinte profonde à la tranquillité publique. Attendu que Kimbangu est prévenu en expliquant et en faisant expliquer les textes de la Bible à sa façon, attendu que Kimbangu parvenu en expliquant et en faisant expliquer les textes de la Bible à sa façon, par ses aides et adeptes, a imposé ses volontés aux populations qu'il affirme son prestige, comme il a déjà été dit, en répandant et en faisant répandre toujours par ses aides des faux bruits, des miracles, en tenant des séances de guérisseurs d'hommes et d'envoyés de Dieu dans son village et ailleurs. Nena kati ya maiwana ndetango baprofite kolobela likambo ya religion nzoka tina ya likambo mpenza bazalaki na yango ezalaki ya kokwesa bokonzi ya leta. Religion ezalaki kaka moyen oyo baitilizaki po ete basalela makambo oyo wana pamba te baza koloba na bandeko bayindo ete bakotonga kilongo ya sika nzambe ya sika akoya bongo balakisaki mondele azali monguna mpenza oyo ya koyina nde wana bakotisaki boyini ya loposo pembe epai ya bayindo nde kosala ete bato kutu bakima na misala nde bongo kolandela maloba na ye na mateya na ye moko abongoli maloba ya Bible alobeli yango na balolenge oyo ya ye na kotala maso wana esengeli ete etumbu ekoka kozala na bongo etumbu kaka oyo ekoki ezali bongo etumbu ya liwa kasi mpona ndenge mandombe oyo azali na experience te ye azwa etumbu ya kokita mpo asalaki makambo kaka na kifanatike na basusu bango wana bakozwa etumbu ya minioko na libela elikolo bakumuki mbango baza koboma ye na peine de mort, peine capitale
kasi basusu bazalaki na ye bakende konyokama mpona boloko ya libela nde mpona tata lubwende bango lokola babombaki mpukutu bango bango mpe bazalaka considéré lokola nengwa mandombe mpe lokola mpe chef médaillé oyo mpe asalelaki kaka lolenge moko lokola tata lubwende nde na bongo mpo ete kolandela bitumbu biye bapesi bango mpo bakima te nde tosengi arrestation immédiate ya bapréveni donc elingi bakokuluki bango akima te na bazalaki na ye kolandela etumbu bango bakateli bango basengi arrestation est ce que kuluki bango akokaki mpela kokima alors basengeli ye liwa soki bolandi malamu balongo te anga l'état colonial nde agi le 3 octobre lelo alobi esengeli kuluki mbangu baboma ye ekozwi oyoka epai moko baminimize balobi o te azalaki kobikisa ne bato te bato bazala kobika na bango kaka mpona kaka bango moko kaka bongo me nde ya profite po alobaki ye moto asali miracle wana soki eza bongo seke kuluki mbangu mpona bango azalaki ne kaka mo aventurien charlatan moko bongo sikwa mpo bangisa bango na nini est-ce que bozososola bominimize acte mais s'en prendre na motu olobi ti abikisa ne bato te mais il faut bobangela ye est-ce que aventurier babangelaka ye ointerprete bible na ndenge na ye alobi nini nzambe ya sika akoya batongaki ndongo ya sika makanisi na bango ezali ya kobengana biso mindele nde bake kobombama na kote ya religion donc religion ezali kaka moyen oyo baitilizaki donc mondele ayebaki message ya mfumuki mbangu malamu mondele ayebaki ke mfumuki mbangu alobeli religion oyo azoloba alobi ke religion ezalaki kaka moyen mpona nini balobi ke religion ezalaki moyen parce que na mateya ya mfumuki mbangu biso bayindo tosengeli tozalaka bosomi soki bosomi elingi toloba te totombola motu tolobana na mondele alo tokolobana na ye en tant qu'esclave ou bien tokolobana na ye en tant que bête donc azoloba libération bayindo est ce que mondele azalaki prêt pe azalaki na bolingo ya kolibere biso bayindo te yango ye moko azoloba ngo wana ke balobi bakotongaki ndongo na bango alors soki bakotongaki ndongo na bango seke bakokende susu epa bakatholike na baprotestant te bongo il faut bakoma buku na bango seke bakotanga lisusu bible na catéchisme te bozososola biloko wana nyonso malamu ndele nde azoloba il a interprété la bible de sa façon un Dieu nouveau donc elingi toloba yawe lisusu te motata mpumutule eye moko mfumuki mbangu alobi azali incarnation ya motata mo nde atili il s'est érigé en rédempteur elingi toloba molamusi mozongisi mpe mobikisi ya bayi mfumuki mbangu nde alobi avant le 10 septembre alobi nzoto na ngo ekokota na pasi makasi bakonyokola bakoluka baboma ntango bakoluka baboma balobi azali condamné na peine de mort peine capitale à
bakoki kosala ta mikolo te ndenge kaka baprononce jugement il faut baleka na exécution. Alors basango na bacommerçant basengaki mpo bato babanga makasi esengeli bapandre Mukimbangu na site wana ya Mbanzango batya ye na kuruze ndenge batiaka mobikisi ya bayuda bake kokata bagri na mwalaki nzende oyo ezalaka marshal na ntango wana na ntango baza koya na bagri wana bakomi pembeni na kopusa na baya kobima kote ya camp sénégalais très déraillé bagri mpe ezalaki minene sopani moya kozwa yango lisusu eza te. Alors kolandela réalité ya makambo nyonso ndenge basamiselaki yango ministère public na bayebi makambo ya jugement ministère public awa azali koreprésente l'État. Ministère public oyo ye nde moto azofunda sikoyo Mukimbangu ye moto azosenga bapene oyo ekoki mpona Mukimbangu. Monsieur Lipius bozolanda Monsieur Lipius oyo ministère public juge asilisi koprononce jugement na ye alobi ingeta lokola ministère public bino bosengaki bakoboma Mukimbangu mpe bongo bayebanso mosusu bakokende na boloko ya libela kasi ndenge kaka exécution wana ndenge basilisi kaka basinye bakangi Mukimbangu. Monsieur Lipius ntango atela ndako amoni te jugement oyo ezalaki injuste na baforme nango nyonso ezalaki inéquitable nanu même na procédure parce que baprévenir défense na bango baprésentaki yango bango moko. Or na logique il faut bazala assister na bavoka ozomona siko mpona nini bakoyaki bavoka bazala parce que bayebaki bien ke Mukimbangu azalaki na raison na bato na ye bazalaki na raison. Mpona nini bakoki kopimela bayindo bazala mpe na religion na bango te. Monsieur Lipius akomi telegramme Mbangu epai ya roi Albert. Mbangu alobi jugement oyo euti koleka wa eza mabe bato wana baza bainocent bakoseli bango makambo wana nyonso kokosela bamerite te makambo nyonso bakateli bango. Est-ce que bosi bomona officier du ministère public oyo a condamné asengi condamnation après abalukela ye moko mayeba asengi ezala ye moko biloko ye atie mosapi ke bapreveni bamerite wana kaka butu moko kolamuka ntongo ye moko asali nani telegramme alobi roi keba kondima te baexécute jugement wana bobongola yango bato wana baza bainocent. Est-ce que ministère public kamona mambo amonaka makambo te butu wana oyo etindaka ya change a vie
Bika nesonya nzilo lutatwala eusongela nzila inani Peleko makani manta. Peleko makani manta. Kanti wakiyebola masiko kanda ndombe kabulusu. Munadia ukangwa uzengolo anzengolo ya lufwa. Muna kifungu kitatu kingonda 10 munambula funda kama kwa makumode yemosi. Kanti kukakondo wako Kingeta azapo kote anguya bakoki kokoma ye namba lobaki na Mercedes botala munene ya mfumukimbangu ye bakoko koma ete bakateli etumbu ya liwa proposition ya sanction ministère public asali pour le jugement wana juge a prononcé kaka bongo Mukibangu a ordonné à PC Tinda na yemoko ministère public komela mokonzi na est-ce que ça ordinaire hein Comment on a le ministère public a validé la décision basée? Hein? Tant si vous avez un droit, mais j'hésite à me battre la question de l'exécution. Et ça l'a exécuté. Ça fait pour moi. Mais pour le public, non-exécution conforme au jugement de l'État. Nandini kokende kono kwa makona bandeko na ngai ayi. Bekoye bakaete bokoki kokoma ngai te po bino bozana nguya te ya kokoma bayi ayi. Beko koma boyi boyi. Kandiye Hashem Nasali manaka ya kugoma Mukibangu asala choix Nanu ye moko asala choix Bango basi ba décider Nasokoma bango Soit bakotia na kuruze Soit bakokange singa na kingu Wana décision mundele. Mais pour Mukibangu mundela pour kogoma ete. Alors moke. Na masolo ya bango na tata mokeli. Mundele ya kogoma yote kwanza na nguya kogoma yote. Kwa kukipe kogoma boyindo te Bovino bozali Mbasi ya bombasi Ya botata mokele pa ya bayi Sikoto salani Mbula tuko misato na mikolo misato Nzoto eni okama Koyebi Bome kanano kubanga boka nisa Na motema mabeko mundela bimisaki mokolo wana aso zipa bosono ya bayingo epo bosono wana zipama esengeli baboma mfumukimbangu soki babomi mfumukimbangu na mbala moko babomi bango pasi ya kosuni mpe esaleli esili eza kaka mokuse pasi yango bozolanda Parce que moi, je tant que ce qui m'a dit, c'est que moi, tant que ce qui peut m'apporter la courroux de ma tout va dire qu'on va gagner à Oya Bango. Si ma maquilla aussi la bossa l'année, à Kéi, ballon au Kéi, quand c'est pour que ma le biche
mpona bomoi ya bayindo etikala seko tondimi tonyokwama mibutuku misatu na esika ya bangonga kutala degre ya bolingo wana degre ya bokasi wana motema wana okosiporte 30 alobi na kosiporte 30 mpo bayindo babika na ndimi pasi ya mibutuku misato nesika na banga pasi wana naloba ete malamu boboma ngai mpona nyokwama te me bango balobi nazala na mosuni boye mibutuku misato bonyokola na bino mosala nyonso po alobaki yango l'eglise bakoluka batanga bosolo kasi bakokoka yango te alomoke e na ntango ekomi na ntango yango alobi futomoma ayebisi bango bilaka ya ngai na tata na ngai elekaka bino bokoboma ngai te mpele kolitokani solo ntantu matani matantu soki miambila mobila mpasi kakavoka fwa kanti bukavondwako kafwako na te libumakumata malgré na pasi nyonso balolenge nyonso basalaki mpo akufa lokola ye babomaka ye te tikalaka kokufa te ti le 12 oyo ye moko azonga yango kundela alobi azalaki ordinaire te oyo aza motu te lokola bato nyonso na nyonso tosali ye banokoke kotala kumukimbango ate kolibela biso pasi mpo biso bayindo tozala efase te mpo boyindo ezala efase te amarke histoire atamboli kowuta na Congo Kasai na Congo Central atambola ti ake kosala boloko na Katanga mpo ne permettre ye na ntango oyo aza na boloko atambolaka mboka na mboka akendaka koteya kuna bazonyokola mosuni na kati ya boloko na molimo Pumukimbangu azolataka banzoto azokende komona na mboka mpona kopesa bomoi na mapamboli na biteni nyonso ya bayindo mpo boyindo minga te mpe libwa te likolo na yo azonyokola nzoto kotala miracle ya bongo Pumukimbangu alekaki na ndako na biso Pumukimbangu alekaki na mboka na biso me bakende kotala nzoto eza na boloko Mundele soka akoki bongo azali konyokola nzoto wana balongo te mokolo yango Mundele azwi desizio ya kokanga solo ya bayindo yango azwaki mitano wana kasi na botata mokeli Pumukimbangu babomi ye te kasi biso totelema na mokano Mundele azwi nsima ya koyoka Pumukimbangu Mundele ye moko alobi te Pumukimbangu bandaka bazalaki nango ya kotelemisa kindongo bozolanda ya kotelemisa kindongo un temple nouveau atelemisa kindongo Pumukimbangu alakaki na 1921 oyo Pumukimbangu ateyelaki sango ya bayindo na mwa ntango etikali kotongama te kino yo butuka otongi kindongo ya Pumukimbangu na bongo elaka 1921 bongele meso parce que c'est combien ebele bandeko biso tosala bacompte à rendre na bato te
ndeko ndombela lobby bandeko baleka na école ya Fumukusu pour bato bayaka mingo atanga pa na biso après vezalaka te ndeko ndombela tangi na baliboke bandeko na babima nzuzi nkoya ndi totali a centre là ba alobi ke batanga na ye et pas Fumukusu babima soki na liboke ba 108 balobi ngunza lobola bima nani kulombote ndeko nsubu pe abima ndeko na biso azala ba machine ndeko pyramide taluzaidi azo confirmer ka biki aza moko ya masuwa na ye ndeko ndombele tolandi Fumukusu esalinga ipasi mingi tango azoloba azobeta masolo ya Fumukimbangu nini okointerpele ebele ya bangunza oyo esengaki na mokolo oyo ngunza na ngunza esika azalaki atalisa maye oyo kasi okomona mingi fitilité kotia makasi moto akoya asali émission 1 heure du temps mpo amilobelela olia na esika kosoba mateya boye kopanza yango ekomela na mokili mobimba nini mpo lelo soki ozonyokoma lelo bayindo mpo bapimela biso mayo toyebi te ndeti ngai lelo grâce ya émission lelo naye kocomprendre Fumukimbangu azalaka civil bakondane basambisa ye pa bamilitaire nakomprendre ngo makambo nini okotalisa ebele ya bandeko oyo nanu bazolobela nkombo ya Fumukimbangu kasi lelo fitilité kotia makasi moto akosala émission ya 45 minutes 1 heure du temps mpo ayaka komikumisa ngai nde na esika ya koteya mokili baloba epai na bino matondo ndeko na ngai tambi omoni ntango tolandi nesongi ya nzila tokanisi so mwa mingi nous toujours loposo pembe ezali komultiplie makanisi ya mabe mpo ya kosilisa loposo moyini nous toujours tolobi mondele alalaka pongi te azali kokanisa esika nini ya kopanzela biso esika nini ya kobomela biso epai na biso awa distraction nani oyo soko bakombattre nesongi ya nzila nani oyo na mopanzi na ye sika ke kosala mosala yango ya Fumukimbangu bo elongo bani ntango balobi Fumukusu abungisa mosala yo sali yango mosala yango Fumukusu asalaki yo sali yango te ebele parmi bango soko bameki kopusana ata na standing ya Fumukusu bakosalela iso mosala Fumukimbangu te nalobi bien je pèse mes mots mingi parmi bango soko bameki kopusana ata na cheville na niveau nesongi ya nzila komi bakosala iso mosala oyo te me Fumukusu bazekolakisa biso bana ya bango be Fumukimbangu nde lisiko ya bayindo yango bokomona tango yonso topusanaka tobelemaka le 12 octobre bato yonso lisusu na mongoko wana nde date ya bozongi ya Fumukimbangu oyo tolobaka date ya nkufa na bango le 12 octobre bato yonso bakolanda biso baya na mongo Kongo boya koyoka sango mibale te Fumukusu akotelema liboso te mpo banda kotanga kombo Kingandi batanga na batata Ndombele Kingandi batanga na batata Luzaido te bango bakotelema liboso be po baloba soko bayindo toze ya kubunga toze konyokwama po tolongwa na misisa na biso sans Fumukimbangu l'Afrique nalobi bien l'Afrique le Congo te sans Fumukimbangu l'Afrique ne s'en sortira pas sans Fumukimbangu bayindo bakoki kovika te wana ezalaki eloba esuka ndeko Ndombele botale mpo na émission mokolo molelo kasi tata mama esika ozwami emeka kointerpele biso mpona nini te ntango Jean-Marie Vanem bazoloba ete soki bayindo bayebi Fumukimbangu te bakoki kobika te so moto nyonso aye kote ya sango Fumukimbangu akoya na TV mpona milakisa to akoya na TV to pe na radio koya kote ya bato sango Fumukimbangu tosusu batesto na bino ebele bozosepela kolandela bamakambo oyebaki te Fumukusu aye nango bozoyeba yango botala bamateya oyo Fumukimbangu ayibi eloko ya motu te bakanga ye 30 ans na kati ya prison Fumukimbangu azoka interpele babindele elongo na badepte basakani na ntango wana esengeli bayindo bayeba Bible bazala na Bible na bango esengeli bayindo bazala na Nzambe na bango esengeli na bayindo bazala na mobikisi na ye bango soko ndenge nini yo moto oza parti ya Fumukimbangu oyo balobi mobikisi ya bayindo bokende kosala association na baye moko boye oyo mokolo na mokolo batelemeli culture africaine mokolo na mokolo batelemeli bokoko bateyi même bandimi na boke bokoko eza bondoki likolo kaka ya mbongo botala ebele ya bayindo ndenge bazonyokoma Jean-Marie Vanem balobika soki bayindo bayebi Fumukimbangu te bakoki kobika te nene yoko comprendre ntina ke Fumukusu mokolo na mokolo asala naza litike kote ya bayindo bayeba Fumukimbangu or nzoka nde programme ya lobiko ya bayindo eza na maboko ya Fumukimbangu tata mama ndeko Ndombele toyembeki semaine passée alobi ba budget ate komi 50 milliards sans Fumukimbangu bayindo bakoki kobika te na tiaki tembe apesa un exemple ya Angola apesa un exemple ya Nigeria apesa un exemple ya Afrique du Sud baza ba pays oyo ba budget na bango za plus de 50 milliards
mais botala ba peuple là bango peuple nigérien oyo première puissance économique mais peuple va vivre na moins de 2 dollars de likolo ba programme oyo nzamba tindela ba yinde lokwa no ba jouer yango te ba ko bika tata ba éteindre ba 100 milliards ba 200 milliards tata mama me ko interpeller biso botala fubukusu tato na zolo belaka tato yo maya ye na yango eza po miyebana po luka mbongo tu eza programme obimba ya lobiko ya bato botika la brancher chaque lundi na 22h puis chaque vendredi na 11h puis chaque mercredi na 21h wana na radio chaque vendredi na 22h wana na radio fréquence ali 89.0 tokutani na poso oyo ezali koya